Congo Poupola et puis MK Congo Flash Congo Poupola zora la vidéo na au téléphone ba meke balobaka you see something say something pour na ko sauver honneur ya mboka surtout balianga no tolobaka au mone loko zwa vidéo boka ngo à l'air Congo Flash to Congo Poupola to John Image TV to ko zwango pour de façon que batu ba yeba basa ko batu na kuna goma na kina basa ko batu partout ba vidéo za ko na biso à travers ba site na Congo Flash pour mokili eye ba nasi bokine politique nambe asa ko le la butumo eke bakamuna e ba azo ko sala les réseaux sociaux c'est pas pour rien nzamba possible mo loko yo malgré que la République démocratisée du Congo internet les amingité mais toutefois de message ils ont comme quand même malgré toute la difficulté la souffrance tout ça la Congo ya sika tout ça la Congo ya lobé pas JBS dans les médias merci à trop Placide de Jésus dans le collé à Congo au partager ba émission na biso ba liangando tout ça awa na ça va puis na kati ya United States of America na précisément la ville à Manchester et pas président de la communauté congolaise dans l'état Nouvelle-Angleterre, New England, en anglais. Maman Marie-Jeanne George, Azali Moutou, va représenter Balébélé, c'est une femme, c'est une femme à l'écart, tout le monde Yangando. Donc, vous voyez bien, la respect aux Aranamans Verbino avec tout le respect que je vous dois. Ça que chapeau parce que chapeau ils ont rappelé toujours papa Etienne Sekedi wa Mulumba que son nom repose en paix et politique nambe aningi tokunda été tout ça ba question mi balé mi satu pour la carte ya République démocratisée du Congo maman Marie-Jeanne George azamuto atambola 4 azalipe conseiller na ba école awa na si boyebi pour tout ça propagande na mingi vous avez bien collaboré pour maman Marie-Jeanne bonsoir papa Claude Moutima. Marie-Jeanne, tu es pas là parce que ma caméra comme surtout à pas là, surtout tamboli et souki, tout ça sur le pas là. Tout le monde sur Marie-Jeanne. Congolais à comme à souki Congolais comme espère que bomba, ya ko bomba entre mission na biso, avant tout bomba na yebo ça musa na nzambe ça fait maman pasteur, au bébé maman ça fait musa na nzambe mais tu es na ma question ils ont bêta biso na moto. Comme tout comme muteba ko bomba na maman Marie-Jeanne Georges. Pour ba mwembe, trahison et le qui a trop. Surtout comme Kobomana Mabe. Kobomana bon nakoloba eza mabe. Surtout comme Kobomana eza mabe. Kasi nde bazo sakana biso na moment. Bazo sakana biso parce que ya liboso nakoloba merci mingi hein papa Claude. Pour vraiment ndengo ye awa kolongwa kuna et kolongwa la Concorde na ville na biso ya nini capitale na biso ya New Hampshire. Pour ya kotala nga ya wana kumisi nzambi mingi pe na kopesa merci pona na onyo sozo sala kaka pona bolamu ya mboka na biso pe na yebike bato bazo kolanda yo bakolinga koyeba ba makamunyoso yozo sala ya wana na kopesa merci mingi pona kokoma awa mais lokolo rubena zamu sei na nzambe ko bomana wana nga na ko sepela na yango te. C'est bien dans côté mais politique kanambe ba moi mais baso boma biso ba boma biso tout la bango ba trahir biso butumo tout la ba maman Marie-Jeanne ko trahir na ko boma biso papa Claude loko ngana lobaka ngai ndengo zo mona ngana za mama mais na ko loba naza dessus vraiment naza dessus na ba papa congolais na mibali ba congolais ba oyo bazana gouvernement ba onyoso donc na ba politicien on dirait ba longola bango mayele donc ozomona eza lokola ke na vani na kati ya ndaku na ngai ozomona ndenge yo za na ndaku na yo boye na mama na bana omona kaka mobali ya ye akoti na ndaku na yo abeti yo abeti mwasi na yo abeti bana na yo aviole mwasi na yo aviole yo pe papa wana ovandi ozotala bazui yo bakena yo po okelo sa musala mais papa nga kutu na zala soki na vani na talinga bi est-ce que ba congolais penza mibala ba congolais baza wapi est-ce que penza baza yakola wana penza za mutuna na kongo tuna na tuna kasi tout soki na moni ba oyo bazali na kati ya politique ou bien na gouvernement ta mususu biloko balobaka pe mukilezo seka bango po mundela seka ka peuple congolais lokola na koko loba soko tali na kati osana ba richesse ndenge to loba ba research ba nini
United Nations Nations Unies à décrire le corps banani à décrire ba soudanais au moins abi à Monique peuple soudanais yes pour alobi United Nations describe as a being the Sudan South Sudan as being lower in terms of human development. Donc, Sud-Soudan, ils allaient vraiment donc dans développement. Il y a développement, dans terme il y a humanité. Et ça va décrire dans Sud-Soudan, dans Sud-Soudan, peut décrire dans le peuple. Donc, dans le Congo. Parce que Mundela azo mona Congolais, Mundela kutu ya azoluba. Azoloba biloko iso salama na Congo, azoloba ndenge nini bazoboma batu na Congo, azoloba ndenge nini oyo Mundela ye moka bimisi makamu nyonso Bible lo. Alobi mon peuple périt par faute de connaissance. Mais ezaka ndenge moko lokola eza na ba Congolais mususu bazokotela politique kama ke Kabila ezali pe na Mindele mususu pe bakokotela yete. Eza ndenge moko kaka. Mais problème est que Bible le bin abiso tu connaîtras la vérité te rendra libre. Donc biso atate comme na kata vérité mais tozaka lokola tozana kata aveuglement. Yango na siko eza ngongo koki problème na ngapeza zali ngongo koki pour na peuple congolais. Surtout na peuple congolais zali jeunesse congolais. Jeunesse congolais ezali ngonga na bino. Soki bino botiki likambo oyo botali yango pamba esili. Problème maman présidente elle qui au Kumawana et ça sur la jeunesse mais maman présidente tu parlais dans tous allez la situation awa où je préoccupé biso na minute yo ya ko ba Congolais ya ko bomana entre biso na biso très bazo détruire combat bazo ya ba mensonge bazo ya ko sala buzz na kata ba combat o bazo kufa ko kosela bato bazo bundela bato boma bango enfin que tokende toye ba ki mais le quoi boto boma ba Congolais maman Marie-Jeanne les politiciens bango moko ba yena idée tant ba ki na New York ba biki transition sans Hippolyte Kanambe o benga Joseph Kabila et voilà tant Nzamba Sungi les savants Jambele na kati ya Boston na so yebi bien à ça à passer logiciel pour na Congo de façon que tout ça qui va vote tout que na cardinal Mosengo tant que administrateur tout la transition ça Kanambe et là ba politiciens ba lokele biso ba boy dila wa maman Marie-Jeanne vous allez musena ba politique toke na ba Félix Tshisekedi ba non nga eloko na ko senga bazo landa nazo senga bino nyonso ba politicien ba kise ba Félix ba Martin Fayulu ba bino nyonso ba Kamere bino nyonso ba Kamere za étranger ata za étranger tant qu'azali congolais na moni na kotanga bango nyonso tokotisa mobulu te. Problème na ngongo yo il faut tozala kana mayele problème na biso na ngongo ezali oyo nyonso amoni kazo bundela Congo tika to kende to bunda bitumba tolongoli bitu soki to bundi siko to yeba sikoyo ko tia mutu na place na yi mais problème a liboso ezali sikoyo tika biso nsoto nani oyo azawa nazo ko bundela Congo mais ezali likambo ya position te ya ki président te na momoyo Congo azana besoin ya pour ça l'élection te momoyo toza la transition Félix mutako bongisa ngote États-Unis basi bayebi ke soki boyebi ngote be bayebi ke nani Kabila a proposé sous candidature te wana basi bayebi yango ki a proposé sous candidature te mais ceux qui bayebi yango ya reposer candidature c'est là bayebi ba jeune bango ba salaka mais boko mona sous te kaka je ba salaki na Jean-Pierre Mbemba ba salaki le sous je wana na nani na papa qui sekeli donc siko bolingi sous c'est pas ça ba on peut ka je moko parce que ni Félix mutako bima candidat akobima président donc boko sutuka lisusu parce que ngana mona ka tango ya papa qui sekeli tango abimi président na yebaki yango ke na kana nini moko batindelanga ke moye batika nanu Kabila akende zati bon siko na tango na mona mwana jeune garçon liboso ya ambassade tona ba ambassadeur un jeune garçon ya congolais azako loba botika biso to votaki Kabila te
bino bolingi biso na mboka na biso mais moi jeune garçon na monaka penza na zo mona na zako na télévision na YouTube mais asalaki eloko wana nyonso na yebi te soki ayebi yango ye moko akoko reconnaître mais eloko moko esalama ezalaki te mais mpona nini tokokende susu kaka na baveuglement mpo motu moko kobima te ata bake kobimisa botika biloko wana bozwa pa bino nyonso bozala nsima ya monseigneur ya cardinal Monsengo mboka na biso ifo ekende na transition na temps ya transition ezali temps oyo tokokota na kati ya koluka liboso libération ndenge nini badécrit oyo bakoma mpo na Congo babiloko oyo nyonso babilaka bakangaka basalaka bino boyebi tala mboka oyo ebandaka baindien ya baindien babenganaka bango mais na ntango Congo loi Léopold asalaka boma bakongolais na batango wana abomaka 10 millions akokaka bango te apanzaka mpe mboka wana te mais lelo tokomi na 80 millions na ndimi te ke eza ntango mpo bazwa Congo mais sikoyo ezali ntango nde congolais ifo tokende kaka na ndenge ya physique boye te botala kaka boye te spirituel mpe ezali très important balobaka na mboka wana ke moto oyo akobimaka président mpona kobongisa mboka ifo azala mosali na nzambe bakoti na kati ya basali na nzambe barenverse bango nyonso basali na nzambe nzambe azali kopesa mitindo ke bango bakodirige mboka bakopose bacandidature moyeso bapose bacandidature eza te mpona nini basi balongoli bango banini badistraire bango na makambo ebele ozomona sikoyo Monsengo avandaki na ye ata mokolo asa komi na age na ye soki ya 72 ans namonaki soki bwa aza na besoin kozala président Congo te mpo aza na nini te problème na ye ezali wana te Monsengo azali mutu oyo akoyeba kokende na mboka na biso na ndenge spirituel mpe na ndenge ya physique mpo na spirituel liboso ekoloka ndenge nini banini oyo nyonso bakomaka badécision bazwaka ya kala eza Vatican moto azwaka badécision bango nde bato baza komema katolike na kati ya mboka na biso si bango nde bato memaki sikoyo soki nzambe azongi na église catholique parce que ayebi ke ye ke église catholique azali na makasi oyo ya kolongola biloko balobaki botika badistraction bino nyonso bafélix banani botika bokobima président te mboyo ekotikalaka kaka na kati ya ngomba ekotobandobanduka kaka tala ndenge mwana nazomona mwana mwasi azokolela likambo nini yo boshabo mpona kobomaka bana mibali na Kasai basi basilisi bango mayele eza sute mboka na biso ezalaki mboka oyo bato baza kowuta musika koya mpo batanga lelo éducation eza susu na Congo te wana nde eza koboma mboka tant que éducation na mboka eza te basi baboma mboka jeunesse sikoyo bakomi koboma bango babomi mboka bino jeunesse botikali mwana oyo rosi toyebaki ye te mais tala kaka ntango akufi tobandi komona baécriture oyo ye azalaki kokuma mais boyebi te bato ebele mpe bazokobunda babundaka na se balobaka te donc lokola balobaka te bamonsengo ata botika nazokosenga bino nyonso Félix soki ata olandaka miso oyo bino nyonso oyo boza na kati bozala na baémission na biso tolandaka bino mwana nsuka bamama cheve tangu banani Eliezer tozosenga bino nyonso na bajeunesse nyonso ndenge bozali bino boyo boza nsima kiseki ya Félix botika badistraction Félix botia ye panzi te ko abi lokota non mboka ezali ya yo vanda olia maya pio koluka te poto koma ata oyo komi réfugié biso ngana ya États-Unis soki depuis 1990 nayebi pasi ya Congo te mais eza mboka na ngai te nazo travailler dur awa mpona koede communauté mpona koede peuple ya mboka oyo bango bazo travailler mayele na yo mpona kobongisa mboka na yo eza mpona bambongo te maman présidence olobi mingi maman présidente Marie-Jeanne Georges nayebi kikombo comme makambo Congo ça la face mais tout content maman Marie-Jeanne Georges bamibali basi baéchoué côté ya basi tout monde président Enoch Ingila ça lui parti à ma maman tout monde yo pe olobi awa women women as one nation donc femme lokola pays moko siko expliquer biso notre vision na yo bozo kutana na Enoch Ingila deux wapi boza parti moko
Enoch akuti nga na kati ya ba Victory Women nga na bando ya nga banda kala biso zalaka ba Victory Women bavali ba femme oyo na Bible ba femme oyo ba Victory Women na ba vision totambolaka na vision tozali basi oyo lokola ba Esther ba Deborah ba nani ba Ruth ba Jeanne d'Arc. Donc omoni basi wana na mokili nzamba basi apona bango nzamba pona. Donc eza teke lokola ke ba Esther eza nzamba pona yo kaka ozomona eza pona mokili bongo basi wana nde yango wana tobengi siko tokoloba ke totie ba diaspora women in advocacy parce que tozali basi oyo soko yobi kozala diaspora ya basi na advocacy na vision donc siko na vision na biso po tozokoluka basi oyo yo yebi kozala na vision ndenge ni tokoko tia ba biso nyonso ensemble. Parlons un peu de advocate women in vision. Basi que ce soit même à mon candidat à maman quand on a besoin de tous autres la barana basi mingi sur Congo bali mama vision bali mama basa mi bali basa basa est-ce que tant tu as la vision pour détruire Moka mais le consommer parce que il n'y a pas de femme. La Bible nous dit celui qui trouve une femme vertueuse trouve le bonheur femme vertueuse ça donc gratuit attention jamais mais basalité la femme na Congo ko bango parce que basi balingi basala balata ba vivre bakasi bazo bondela mboka to somona bango nulle part à part beta kabuya na mama na ngai koko madera basi bazali o bazo bondela mboka bazali yango na tozoloba ba mboka nyonso basi oyo zomona tango na tango ya Deborah bango babundela ki mboka na bango Deborah natanga Deborah monaki ke roi azalaki na tina susuté mais alobi to kokene na guerre soto keto ko bunda bitumba wana soto ko lukande basi wana po biso ifo to bunda bitumba oyo eza bitumba ya biso basi mibali basi ba rechiwe ba mibali ba kongole ba rechiwe mayele na bango soke se ke wapi nga kutu na yebite ya wana siko mboko oyo tozana ngona besoin na cardinal Monsengo na kati ya gouvernement na ye azui basi tome mamboka mamboka na transition siko tango mboka neko ke na transition po ba biso tango so ba yo so koma no so ka America mais ba robiki ba pe ke no yo poso so kumsa Olivier Lembe parce que na Congo mosa ka moko Olivier Lembe nazo yebisa yo tozali na basi lokola na peso exemple te na yebi me ba Congo ba ka na ozali Olivier Lembe basi o balata mama Marisha Olembe Olivier Lembe te nani Olivier Lembe ngana koko ngai nazali mwaso ba bengi ngai lokola na ko za la Jean-Baptiste. Au moins Jean-Baptiste a kenoko vana na désert pourquoi alingaki ba compromis. Donc ngana koko za corruption te parce que corruption et ko memanga esika moko te mutoyo aprenaka soin ngai ezali le Dieu des armées oyo amemaka nga na États-Unis oyo abimisaka nga lobi bimana mboka oyo po ayebisaka nga lobi omoni valeur ya 1 million de Zaïre ekokomaka na valeur ya 1 Zaïre. Mais tant on a comme qui na États-Unis comme ko yoka kuna ba komi ko benga ba millions ba nini ya ba Zaïre. Donc mais tant qu'on a ba distraction te papa Claude problème na biso siko ezali ya jeunesse congolais ngai problème na ezali jeunesse congolais bino nyonso bo tala ba tata oyo te mboka ezali ya bino bon moni mwana 17 ans awa na États-Unis a telemi alobi nini tala na kati na biso nyonso amemi mouvement amemi révolution oyo mwana wana azotala te kaka likolo ya bamindele mais azotala pona nini amoni baninga na bango bazokufa ezala baninga na bango ya mindele ezala baninga na bango ya bamwindu ndenge bazoboma bango ya basepeli te yango bango bazokolinga sikoyo bachanger balobi ni mwana aza mwana moke ya 17 ans alobi na kati na biso mingi bakozalaka baprésident ya États-Unis tango bakokomaka baprésident ya États-Unis bachangement ekokota na Maison Blanche bino mpe jeunesse eza ngonga na bino biso toza nde kosoutenir soki botiki monseigneur cardinal Monsengo akufi bokoperde bokolela lokola boleli papa Kisekedi bokobana kotia mitu na maboko ngonga na bino eloko na kosenga nazosenga bino ya makasi jeunesse congolais o ndeko na ngai yo mwana nsuka ba mama nayebi ke yo ozolela makasi telemisa jeunesse congolais bazala nsima ya monseigneur ya cardinal Monsengo nani oyo nani oyo bazalaka na Eliezer wana
Daniel Safu Mike Mukebai nazo senga bino Félix bozana nu na kati ya jeunesse bovanda bino nyonso bovanda bo soutenir bokende bino nyonso soki biso nyonso to telemisima ya Cardinal Monsengo botika ye azwa mboka amema mboka na libération amema biso mboka na délivrance parce que ba makomi o nyonso oyo batiaka moko akolongola ngo azate me ye ayebi akolongola ngo nzambe aponie pamba te eza mutu aponie ye moko te yaki atie candidature to salaki yango nga nasalaki élection wana me nazosenga bino kaka jeunesse congolais nasengi bino ata bino mama congolaise bovanda bobana kosambela nzambe ngonge ekoki toza biso tosima ye ya monseigneur Monsengo Kabila akopose candidature te basi bayebisaki ye. Merci maman Marie-Jeanne George, maman présidente de la United States of America. Marie-George, tu as un rendez-vous na président de la communauté congolaise de Kenya. Tu as benga e kalaming te ko solanaye. Maman présidente, maman Marie-Jeanne George, ndongo lobiana. Toujours asi comment que maman Marie-Jeanne George. Machine à voter. Na mboka la République démocratique du Congo pour ezalaka te. Courant ezalaka te tactile na tele basimba maman basimba bakosala mulongo bakende ko voter maman Marie-Jeanne George awa boboya kiango na New York kuna kati ya République a démocratiser baza ko insister nanga ko insister uzali maman soka uzata temps okolobela nanga nini na ba mwembe to baza ko atourner na eloko ngana ko yebisa kaka nde eloko bazo sakana na Congo ozoba mon peuple périt par faute de connaissance donc na tango zangi ko yeba yango na uzali ko kufa botika te basakana wana ezali ko sakana na batu États-Unis ezali mboka oyo ezali évoluer na kati ya computer ya banani bana école bana mike bazako na école primaire mwana yebi déjà kutu mwana nana kenata classe te ayebi ko manier ordinateur hein bongo sikoyo kuna bao bayawa ko lokola ba réfugié bayebi kutu ko manier ordinateur te sikoyo kuna na bazamba wana bako kenoko sala ngana salaka na nini na bureau ya élection ngai na zae élu na kati ya ville na biso wana za élu na batu oyo basaka contrôle ya bureau ya vote donc pour ozala na position wana il faut ba voter yo nga ba votanga pona nini wana ba votanga na banini mibale mais oyo wana ba votanga pena pona kati ya bureau élection na signaka soki eza na ba soki eza na fuite biso ngana kene ko samba po ba biso nde bato attorney general akoya ko tuna po ba yela kande biso attorney general donc procureur général donc ba to signaka avant ba banda élection to kotala biloko nyonso to chaka contrôle na makamu nyonso machine wana kutu ngai na bongisaka ordinateur wana ezalaka pona ba lobi ba meka po bato kutu ata mutu akota kango azalaka te bongo sikoyo kuna na mboka na nana kilo kosela kutu pona ba manyango ezalaka likam bacha ngota muso ba lobi pona mutu oyo azoko bato balokola ba handicapé ou bien bani nde bacha mais bango kutu pe basale la kango mutu akotelaka asale la kango azate donc sikoyo yebisa ngai kuna na bamboka bato wana bayebi ordinateur te po yo ke no ko voter na ordinateur po tia pe bozaka na ba liste ebele soki ba liste na bilo zaka soki ba 500 personnes soki ba 1000 personnes ndenge nini yo bana ko sala po mutu botika biloko wana balobi mon peuple périt par faute de connaissance botika te ba komisa biso bazoba congolais toko koma ti wapi le ngonge koki eloko ba lokola ba américain balobi wake up. This is a wake up call. I just call you. It's a wake up call. You mother, children, even you father, wake up. La muka boniko, bon la muka bovani wapi tolelaka. Nzambe azali. Nzambe atika Kongo te. Ngana defiaka tango bachaka bazwaka inga na defiaka un garçon ya Munyamulenge. Naza komona ili susute na ville. Mukolo na ye komona ye na tuniye ouchi wapi. Na mona kote uzala okenda wapi abi akenei na Rwanda. Oh, Piero yolo bakabino ozali Congolais.
sikoyo awa na minute oyo bakongole moye bakota na Rwanda ezati yo uti na Rwanda ndenge ni na ebisenga bomoni ba noir bayana mboko kala bayebi na epa ba uta kiti mais po ba pesa bango position ezalaka problème ndenge nini bino bomoni kaka ke il faut bino bozwa kaka mboka bo diriger biso esika boza kuna boza kaka binoko mibale bozo yokana te ndeni boko yokana kuna epa na biso na ba minoko nyonso tozana ba a moins que nzambe oyo basambelaka na Congo azali te mais soki nzambe wana penza basambela na Congo azali ya sol boko bima to wana minduki te mais bino boza na minduki biso kwa ndenge bovai na inga boko bima na koyebisa bino vérité na kota mobile nanga azali congolais te azape africain te mais na sengi mobile nanga lobi nazo kota jeune ya 3 jours na kulala na se pona kusambela pona mbuka na ngai na lala na mabele 3 jours pona blila pona Congo na luki muta kobondela na ye mais na lobi nzambe yo kaka soko sala na tango na bana Israël le vent mer rouge yo kosala kapona Congo na ebiso mukolo babenga kangai na tango nezalaka nani papa oyo azalaki ministre ya poste Kibwe abengi nga alobi na nga bitantine awa likambo nzambe aza munene bato babenga nga na Congo ezaka ka bato oyo bazaka te ko baza ba chrétien ndenge basambela non bango ne bato bazako benga nga bazobisa nga en tout cas nzambe aza munene Dieu existe il fera encore comme il avait fait avant maman congolaise ezali problème na yo ya kolana nango ya kusenga nzambe kopesa mayele sagesse na intelligence bosimba bana boba na koteya bana na biso awa tovani na kati États-Unis ta mususu na ba eta mususu boyebaka te congolais yo moko yebi te bato yo batelemaka bakendaka basalaka makambo nyonso etali Congo bazali kaka ba Rwandais bango nde bazaka ba congolais biso moko ba congolais tozaka na position nango te na yebi ke tango nazo koyebisa bino ezali parce que na lingi mboka na ngai na koyebisa bino tango so boyebi te mon peuple périt par faute de connaissance. Merci maman Marie-Jeanne George utakipe Washington bakunda balobini ndoko kondeke biso balobini ni makaboke te kuna Washington otukuta na bakunzi kuna bane makamba Congo balobini ni comme ça biso to bato bayebate pour ça Congo gala utaki na Washington akende na conférence ya ba africain ezalaki pona nini te mais advocat sitokosala kaka balobi angwana na lobi te na lobi Kabila ko poser une candidature Kabila a posé candidature te politique kanambi comme on est Kabila balingi te a poser candidature ali abimisi be dauphin te politique kanamba lobi boy na chona page na ba alobi jana lukango place ba na chango na bo soutenir ngai soki bo soutenir ngai te na okena bino maloba oyi politique kanamba yebisi ba mwembe na ba shoko yango wana abi bo soutenir ngai soki bo soutenir ngai te ngala okende na ngamo côté si yango te mais c'est normal c'est normal ya kokende na batu parce que alobi boye si vous me laissez tomber je tombe si vous me laissez tomber je tombe sur vous. C'est bien ça le message que Kabila a communiqué hier à Kingakati au Mwembe. Donc malaba Kabila alobi yango wana. Et puis Kabila n'organisera jamais des élections car sans tricherie il n'a pas de victoire possible. La pression est énorme. Félix et Vital Kamerhe cherchent à être Premier ministre de Hippolyte Kanambe. Maman Marie-Jeanne Georges, tout clôturer mission à Bisso, au Kolobani, la maman d'Eta Kabuya, la maman Koko Madera, maman Louise, tout oiseau de la Congo, nord maman o bazali ko bunde la Congo na ko yeb sabino ba maman penga na ko bakisa maman nani oyo Kasavubu pona landaka yepe mingi Justine Kasavubu na landaka yepe mingi tant susu soki bokolinga toko na kolinga to sala nini liboke ya ba mama parce que problème ezali ya biso parce que ba mwasi a commis ba utiliser mwasi lokola instrument ya guerre donc kozwa basi ko ba koboma basi basali nyonso mutoyo ezala gouvernement na biso ezala président na biso ya Congo soki ya solo balingaki mboka
bakoye kosala nyonso oyo basalaka yango te. Tala lelo nazomona awa États-Unis atelemi bake kolanda basyria parce que bautilize bagaz baproduit chimique lokola nini mpona ba mais bazokoutilize oyo na Congo mikolo nyonso. C'est ça le problème. Donc le problème ezali sikoyo ezali ya biso bango baza na ya liboso bayebaka te ata bino bato boyaka États-Unis bino nyonso bosalaka ta likambo ya conférence ya munene botiaka mpo bato bayeba États-Unis mpe bato bayebi te eloko nini ezoleka na Congo bakomona kaka barefugie bazokota awa bayebi makambo te. Eza te kaka tobundaka bosalaka baconférence bao baza na bambongo bopesaka mpona kofournir baconférence ya minene koinvite bato ebele mpo kosalaka eloko ndenge wana mpo bato bayeba eloko nini ezoleka na Congo. Ozomona lokola bato bazoyeba te bayebaka biloko nyonso te bakoya bakosi me moto akodétruire lokuta na bango aza te sikoyo eza ndenge nini. Merci à toi, Marie-Jeanne Joa. Tu bosses qui Dostine Jitombe. Attaque vous avez mboka d'ailleurs. Tu as plusieurs calamités en République démocratique du Congo. Moi c'est la côté sans problème, ça ni capot. À ce bout de la Congo dossier Jitombe. Tu peux se monter à ça. Tu reçois ta maman Marie-Jeanne. Tu clôturer mission. Le bien maman côté ça. Bon, biso tu zo clôturer na minute yo ngana kusenga yo na peso merci mingi papa Claude na ndengo yaki ko trouver ngana zo senga kaka na jeunesse congolais. Vraiment likamo mususu ezali te. Mboka ezali deja ya kubeba mutu akobongisa mboka ezali kaka yo moko mukolo ndaku mais soki yo mukolo ndaku ofungoli miso te ozoko dieba te eloko nini eza na ndaku na ngai mpona nini bazokosala nga boye bakonyokolo kaka mais nde problème ezali ya biso moko bakongolais totika makambo ya kufunda oyo ya kosala oyo donc kobomana bazoboma bazosala boye ngana zaka na mwana mwasi moko ayebisaka ngai tango Kabila le père bazokota alobi na nga azali mwana mwasi wana akufa auta aza mutabukavu alobi na nga bi oyo alobi kosepela te tantine il fallait to tikala ta na Mobutu mais ke Kabila akota na barwande na mboka esili lelo na pesa ka raison mais asakena na mabili akufa na mona kai na dernière fois na 2010 pona kenaka na Bukavu na marche mondiale isika na kenako mona bakunda basi vivant donc tozana kati ya mboka oyo bazoboma mikolo nyonso nzambe asunga bino pe bato bozoboma boye bakaka ke suka eloko nyonso ezalaka me biso tokolinga te mboka ezala bakagame banani boye bakaka bokolinga te ke mboka lobi ekoma lokola Israël na Palestine ekozala malamu te po peuple rwandais bokozalaka muke peuple congolais bakozalaka kaka ebele me bitumba wana ekotikalaka ti mokolo nini mutu na mutu bapesaki ye mabele mutu na mutu bapesaki ye ndako na ye mutu na mutu bapesaki ye oya ye me toyeba ndenge nini ya kotambola surtout biso peuple congolais totika likambo ya kowelela pouvoir na baposition leadership ezali eloko oyo yo kobongisa muto azali leader azali muto oyo ayebaka kosangisa un leader apanzaka te wana azali leader te leadership aza kotambola na team soki bozali ba leader ezala bino bopposant il faut bozala team work nde yango ne kokomisa biso na nzela malamu ya kopanzana te ezala o balobi oyo azaboye totika biloko wana sikoyo ezali ngonga nango te ngonga ezali sikoyo ndenge nini totia nani Cardinal Musengo na liboso to telema to luka ndenge nini kobongisa jeunesse na biso po jeunesse faut bazwa éducation mama congolaise ngonga ezali po na biso na tango oyo po na kotelema koluka ke ndenge nini na bongisa ndako na ngai yo za mama nzamba pesa biso makasi Deborah kenaka na guerre mutu abengaka ete nzambe mutu abengaka Deborah po akende na guerre Esther alobaki sifo na kufa na kokufa mais na kosala po peuple na ngai abonga Marie tango bapesi ezemi ayebaki ke soka ndimi zemi wana na l'air wana bako lapide ye po ke azwi zemi ya balabala mais Marie alobaki ke
que ta volonté soit faite. Ce que Zaline Denge au lobby, tikete kokisama. Parce que pour la bolamu, il y a peuple. Maman congolaise, ngonge koki pour la bolamu, il y a peuple congolais. Ngonge koki pour la bolamu, il y a moi congolais. Biso tokovana kaba réfugié te, ba tokozala kana kati ya mboko yo. Ngana za réfugié te, mais na kolobaka te ke na yaka pe awate lokola réfugié, mais ata to vanja wa boba yaka liboso ba yebaka mboko na bango te. Ti lelo mboko ezalaka ya bango te. Mutu moko tato yo ofana en États-Unis. Bango pe ba kende ba yeba. Bakonde badongwa nanu kuna bo bavani bino bato bovani na mboka bozoko bebisa mboka ole bo bongisa ata bozwi mbongo bo bazoki mbongo liboso basala ngoni to tika biloko wana Kabila ozape mwana ekoki soko sozwa kende tala ba Kadhafi lelo baza wapi Kadhafi lelo aza wapi ba Saddam Hussein baza wapi bo babetaka tolo baza wapi bongo yonde otika na mukili mutu mwa otika na mukili azate oyo nyonso ezala ba Museveni ezala ba Kagame mutu moko akotikalaka na mokili azate pe ntango yo kokufa ozotika bana biso tozokola ti ntango yo ozokokufa bana bakotikalaka bongo bana bino bokotikaka bango wapi Mobutu abetaka pe tolo akenda te ya lisusu mika mosusu akoloba na se na bosani ya papa oyo ya palu kizenga epesaka nga mawa na lobi na komaka na Congo na 2010 il fallait na ke loko luka tata wana pona tuna yi na ye na mboko oyo na yebi histoire mboko parce que bato batika ona papier ye ayebi histoire wana bandakala eloko nini yo sali kote ya bana papa Kizenga yo te ata peuple te kolobela peuple likambute mapaka suko batako mosoma bilanga makamta bilamba siko yo kei okayi munoko na ata kutu bokoko loba mabena ngwanda mais akameme ngwanda abimisi kameme azoko bimisa ba vérité pour batu ba yeba ça c'est vrai mais yo papa Kizenga nga papa na ngana yeba kaka koloba batanga ka komba Kizenga na ya kuna na 2010 na moni o ba palu ba Kizenga banini o komo kufa o lakisi bana eloko te ba o livre d'or o yozwa batu ba mona ngote bon siko lingolo bani yangona bino ba congolais bo bana kotala na batata mwana moko na mona kai na Afrique du Sud a lobby tanga ye akomi na Afrique du Sud atali kaka nina aéroport ya Afrique du Sud abenga papa na ye azako sana na Mobutu abi papa bino wa mi te amabe bo ami te amabe po bozako tambola na Mobutu ndenge nini mboko na biso ko kozala bu bongo bino yo mama oyo yobi ke mubai na yo po ozozwa ba mbongo Olive Lembe eza Olive Lembe bango nyonso bo bazo lia mbongo bo sakana kana mbongo a Congo bo kanisa teke mbongo wana ezali kaka pona kolia ngo lelo me lobi mbongo ekotuna kabino merci pona bato bazo mona pasi merci bato bazo kolela butu moi tozana kati na mokili malamu sala bolamu po bolamu na yo nde kolanda yo. Galates 6:7 la Bible nous dit on se moque pas d'aider c'est qu'un homme aura semé les moissonneurs donc balanga no mobimba ma basoka tukosola une constitution et les fondements à un état on ne change pas pour le plaisir et le désir de quelqu'un parce qu'il fit baliangando ou il fit fils d'eux. On change pour respecter la constitution. Jean, merci à toi la présence en tout cas merci à toi comment l'embarrassement surtout Dostine du tombe maman Marie-Jeanne yeyo na kosenga maman Marie-Jeanne opesa numéro na yo na pesa Dostine du tombe azobundela pe ba maman azape membre ya 2U oya Enoch Ingela donc eloko ezali kaka moko ya jambele alobi na batu oyo baza ko soutenir biso balobi tokoma kaka le seli ko tokoma na unanimité unanimité nande na biso ki mama Belinda ezali déjà que bas mama sala biloko souhaité ya barba ko maboko bali na mesa donc eloko tikela so makama cardinal moseko c'est-à-dire to vanda kaka to vanda na mesa to lia donc l'unanimité nous impose